ninga mingi yunda teva na bongo. Balande radio télévision Kimbangis la rateki UK esanga babino mamanje la France ya émission Kimiana Libala. Ya solo esengo makasi ya okota kate banda kuna bino na tina na emisio boko linga ka tango nyoso pamba te ekolanda makana bano kimbangise na biso bakimbangise eza pona biso banso ekosunga ka biso mingi na kati na bafoye na biso alors boko na lelo vraiment emisio Kimiana Libala na kati na terrain toza na mboka Brazzaville na plateau de 15 ans ipai wapi to ye pona mosala tata simo kimbangu tomoni plateau ndenge ezali ya koinda esengo makasi banga nganzambe minene minene ba mama na biso tozana bango na kati na plateau bozomona bino moko voilà ba mama toza vema beni toza bana mapamboli ndenge tata mokonza bule akolobaka na biso mukola mukolo toza bana ya mapamboli sans plus tarder to landa ba mama na biso to pesi maloba epa ya ba mama na biso mbote mama journaliste voilà mama na biso ya solo mama oye bani na bana na mingi na kati na lingomba ya papa Simo Kimbangu kasi ezana na bana na mususu oyo bazana na bakimbangi c'était bakulanda kabisa na emission oyo maman se présenter kombono nani e musani osala na kati ya mwa papa Simo Kimbangu. Merci maman journaliste kombona ngai maman Rose Lukisimba Makiese nazali révérende pasteur pe nazali présidente générale ya association de femmes kimbangis obisoto bengi ete Afki en cycle. Voilà, merci mingi maman nga vama yokani. Voilà toke pa maman na biso. Mbote maman. Mbote maman journaliste. Voilà maman na biso se présenter comme nous nani, mosala osaka nini na kati lingomba ya papa Simo Kimbangu. Merci maman, kombo na ngai ezali maman Fikewe Dorothée. Nazali maman pasteur, nazali présidente nationale na kati na RC Congo Brazzaville. Voilà maman, merci mingi esengo makasi yokani toke pa maman so misatu. Mbote maman. Mbote maman journaliste. Il y a seulement maman nga se présenter comme nous nani et mosani osaka na kati na yambo ya papa Simo Kimbangu. Kombo na ngai maman Sofia. Ngai na van na paroisse à Paris Saint-Ouen. Nazali maman Selo et puis na kati ya paroisse nazali maman comptable ya paroisse na biso. Na suisi bongo. Merci beaucoup, merci Miki maman Abisso. Voilà, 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 bandeko, balanda émission qui m'a dit bala toko pesa mon le pas ya maman Abisso. Maman toko balanda maman générale, yemo ko maman générale ya mokili mobimba. Maman za ko tango sa mabota ya mokili mobimba, ba maman ya monde entier. Maman générale, maman Rose Lukisimba. Ya solo maman. Bine bozay ko tango sa ba maman na kata mokili mobimba. Afrique générale ya mokili mobimba, kata ko du monde. Et simba me pa ina yo maman ngai. Voilà maman, oh les amis mission qui mène à l'ibala. Bah tata mingi bazaye ko se complaine, ko lela été. Bah passe na kati bandaku, qui mène réalité. Bah maman bazaye ko té ma kati changement na ndaku et réalité maman na ngai. Okolo ba nini na kati ya ba maman na yo maman. Merci maman journaliste. Ya liboso na sepeli na motuno yo tuni. Pona biso ba maman. Et ngai personnellement maman, maman a les sources de la paix. Maman a les sources de la paix, maman. Pour être les kabouana, bah tu ango kala ou ta basala yo bah tu ona mokili. Yo zali sources de la paix, zali mo pesi kimia, bisiko kimia zali te. Yo pesa kimia. Kimia ango ko pesa ango karate nanda kona yo te. Kimia na yo maman ko pesa ango bisika nyonso zalaka. Nandako, libota na yo, na itonga tata nzambe, bisiko salaka na ba entreprise, o bateka ka esika nyonso zali, o zali mo pesi kimia, esika ba monika ka mama, ba ebi ete esika mama zali, kimia ezalaka. Donc yango na bandel na lobi te mama il faut yeba, rôle na ona mokili, o zali source de la paix. Vraiment mama ezali se makasi, mama. Tonin ko kota mama mokili na mozindo, mama na nga, okota nani pa mbate ba mama mingi. Parce qu'on profite de ma camboyo. Ah, mi beko, mi beko, mi beko, mi beko. Ceux qui n'ont pas besoin d'un peu, ça, ils ont été. Quand vous êtes en train de faire, vous avez été en train de faire, vous avez été en train de faire, vous avez été en train de faire. Maman,
misala yango yo papa bazai kolela na bandako papa bazo benga biso butu moyo eh ba mama mais bina bazai kotema butu moyo kasi biso papa bazai konyo kama changement zai komona te pona nini kimi alite kata mabala mama mama atoka mama teta linyo kolongola musisa na kati pona te mama na bayoka. Merci mama journaliste na kantina yambo na lobiete mama za source de la paix kimia ezali réciproque tata kopesa kimia ndako kopesa kimia na mama. Mama pe akopesa kimia na ndako, pesa kimia na tata. Même moto oya bomba kanda, moto asimba kanda kolekeza mama. Alors mama kimia mama eleki makasi kutokoleka ya tata. Nenge toza boye na ndako, mama alukaka ndako eza na ambiance. Mama alingaka keza na kati na ndako. Mama ye asangisaka mama kabolaka te. Bolingo ya mama elekaka makasi po yango ekobomba ka tata ekobomba ka pe bana. Mais quand on tourne dans le dengue, on l'obéit et bozozo, on tourne dans la batata et mi beko, oui. Banda kala, banda mokile, salamatata, nzamba salaka mobeko. Pour son mobeko, moutoua rubikate. Dengue petoki na mate, à tongawa, tata mokonzaboule, à silikote à biso, et mobeko ndezali nzela, ou ekokot sa moto, nali kolo, sans mobeko kotate. Alors, mi beko biso tozozoa, y a 10 commandements. Naba di, 12 préfets y a l'ingomba. Balobina sont totose. Kotose yango ezate ke lokola balobina ngala tose yango. Na koki ko bongisa te na ndako na ngai pona mpeko. Alors biso bakimbani se doza na condition moko ba pesa biso na papa diangenda ye kaka lelo papa simo kimbang kyangani akolo bakana biso ezala tata ezala mama. Yamba ko yana litonga na ye bongisa na na ndako na yo. Soki obongisi na ndako na oyo ye kosenga ekopesa melalo. Kasi soki na ndako na okimi ezali te ate oye kobondela na lintonga ya tata nzambe moye ozwa réponse na likambo oye eza te elingi oloba boye ndenge na utiko loba na ebandeli mama moto abombaka ndako mama moto akambaka ndako mama nde akala bolingo makasi na ndako na ye mpo ndako na ye ezali ensemble ya tata na bana donc esali libota yango wana biso bamama yako loba boye ete tozala nanu ndakisa ya mama mwilo tozala nanu ndakisa ya mama mwilo toza pena banoki mbangisi to bazolanda bakoloba ebango bazoba makambo alingomba te parce que mama mwilo azali exemplaire azali ndakisa biso nyonso tozolanda ba mama mwilo pamba te mama mwilo atikeli kotikela biso education education atikeli biso tomoni ete mais ça n'a pas beau mona qui est bisous tous ceux histoire tous ça n'a pas coco n'abisous bat tata n'abisous bat mona et maman mouille car ça t'calé que l'abisous éducation le porte lobby éduquer une femme c'est éduquer toute la nation maman mouille tout mon été mais éduquer bisous n'abisous allez linaie y a un ouais télé lobby tous à l'anda qui ça n'a pas la maman qui m'bangise non qui m'bangise tant on a yo qui était éducation on a na joué on a nzélé maman moulunga et pena mes collègues en haut. Olandinga mama journaliste nde yangwala mama mula tikela biso education na liboso le respect mama zali na respect boto si liboso a mobali na ye mama zali premier conseillère ya mobali na ye koleka tata na ye na mama baboti na ye pamba te yenda zo lala na mobali yenda zo vana na mobali bazotane le tongo na ye donc avant pa parents na ye ba koyeba nanu makambo oyo mobali asana ngo muta koyeba ngo liboso mama. Donc yango to lobby mama azalaka respect na botos azalaka conseiller a yambo ya mobali azalaka pe protocole protocole ya mobali azalaka pe caissière ya mobali ba point nga na tangi yango nde biso ba mama to kozana ngo kotuna nga akozala protocole comment akozala protocole po mama yonde mtu to chela mobali biloko na mesa yondo bongisaka ndako yondo bongisaka mobali no po amona na miso ya batu nde oza protocole na ye na terme wana po biso nde oza ba protocole po papa ya kavanda nona kiti papa na pesa maya komela papa nini ezanga ozo jouer role nini ya ki protocole oza protocole soki to lobi kesia mama nda yebi ke mobali azwaka autant ngande na koyeba ko gérer yango na koyeba ete toko lia bo etoko bomba bo po lobi to bongisa venir ya bana mama donc ba point oyo ezali na mukumba ya biso ba mama na nyonso wana liboso na bandi botos po bolingo eza eloko ezalaka parce que so bato bolingani te boyi kokoma na po ya kobala na te donc botosi yango tango tobalani siko botosi na pesi nanu ba point wana kimia mama mutu alukaka yango ya liboso na nzela ya mabondeli
pote na linga kimia ananda kunanga ifo mabondele pota ngoto bala na kami pepepe utaka ndenge na ndenge na libanda e yaka pona ku deranger mais ce qui nazali mwasi ya mabondele ndenge mama mulazaki mwasi makasi na mabondele na kanisi nda kunanga ko sala pena kimia nda kunanga bando tambola pena bolingo ya tata nzambe pota ku ko diriger biso la kat na nda kuna biso yango nde loko to senga nanu mwasi faza la battante mwasi faza la inspiré moi si fois à la makasi na mabondeli ba point na ndeko batela libala kimia ndenge to lobby kimia e yaka na ba point oyo onyoso na utikotanga nde kimia e koyana kati na ndao moi si azaka toujours ya komi kitisa na koki kozonga sima pote na loba mama otoko landa so itike biso mama mulo azaki na mama ya bolingo mama ya komi kitisa mama ya kosangisa na famia mobali ba uti famia mwasi ba uti ezala yebi otazaka nini asangi saka mena nzela ya mabondeli mama mulu azalaki mwasi ya mabondeli azalaki mwasi esengo mwasi ya boyambi azalaki na bokabi makambo ya salaki na satan pote biso to mekola yango balobi aza exemplaire pote biso to mekola ye siko ba point o mama mulu azalaki nango yango biso ba mama to kokopia ngo po banda kuna fisa na kimia Maman mtu alukaka kimya ata tata siliki ata ndengo lobiete batata bazolo baite mama yak eh mobeko mobeko elobi boy na ya ba papa balobi mama ya so mama mama general merci ming mama ba papa alobi keno ba tozo nyo kwa mama mama bazali ko nyo ko la biso ming bandaku elobi bele mama president bazali ko nyo ko la biso mama journaliste parce que makambo ba pesa ko ndengo yo sak emission ko nyo ko lango na ndenge nini parce que so totali mususu asokola bilamba tatate papa bongi saka tatate atela katata biloko na mesa te a servira pe papa te ne siko ezali ki fois servir rien na sans wana na sans wana donné belé maman nga parce que papa ta mabiki bazo nyo ko ma ni ba mususu azali ke no fo moi ça servir rien mais au komona maman uti musala surtout na Europe maman nga yi kuna na Europe makambo za mingi ah ngape na uti musala ngape na fatigué oko mona papa oya 0h 1h ah ça c'est mou lié moko maman et le ko wana papa za ko nyo ko maman wa dimanche ah mukola lundi mardi mercredi jeudi vendredi papa mutasala c'est mou lié moko maman nga yango ba papa akosenga pe boye na za fatigué oh boye maman place wana ba ki maman Angel lukila biso mama général yemu tatambu saka ba mama lukila biso ba mikonzi wana batambu saka ba mama po kimia banda kweza ito to souffrir mama ndengo na ibike no akoza na probleme moko te po lingomba soki papa boye lingomba ekote mela mobali wana baso profiter na son bébé ko mama nangai mana bébé poka yo mama ba mama oh ye ya solo ba mama poto mama ezali mboka bapaya yango tokenda koluka papa lobi toke koyekola kuna po lobi tokozonga na mboka na biso mayelo tokozwa yango tokoya kosalela awa elobi teke lokwa toke kuna tolanda culture na bango non toza bafricain il faut toza na culture na biso banda batata na biso bakoko na biso moi c'est ali devoir na ye ya ko servir mobali na ye mobali ko iko bima atake matanga atake musala ereta ezali devoir na ngai na ye bi poto eza pas si fatigue po ba loba ye mama rose mama general avana na poto te ayebi poto te ndenge ezali po aloba non toza ba maman toza ba africain il faut to salela doctrine na biso il faut to salela culture na biso olandinga mama journaliste eza devoir na biso banda bakoko biso pe loto komba mama tozaki na ba mama na biso lelo poto benga ba mama na kati na ba foyer ndenge to bali to boti me to utaki pe bana na kati na bandako to bande komona ekole esaleli ya ba parents na biso moboti na biso to bonomo na mama na biso tongo etani atieli papa mai atieli de papa déjeuner à Kemusala, ce qui a zara à Kendaka, tongo makasi, maman bongi saka moi iska papa kei a memi moi et loko na ye ya koli a kena ona musala a kozonga ni l'air a kozonga maman fa servir papa poto uti bana to comme le loba parent mais to moni ndenge ni ba maman na biso ba bandai ko boko la batata na biso mais le lobi so to loba te poto kena mukila pa to ke ko luka to landa kuna po kuneza bongo maman fa sala tata sa tant to ya fa quand tu es fatigué, il faut tout ça la caca parce que c'est un devoir na biso comme mata ko kita c'est un devoir. Maman mta soki para na mobali na ye. Mobali ko ko toka biloko na nzungu te acha. A moins que mobali wana lobina sepelisa mwasi na ngai.
Tala, ba mama na mona photo, o nga na mona na miste photo, papa di angenda azwili bokana pondu, azako tuta so sunga mama bibi. Ezala ki volonté ya papa, pona ko sepeli sa mama na ye, epi pona ko te ya batata mama pe ko yiko sunga ye. Me, mwa siti mta ko tinda sale langa boy, non, wana to baby si. Parce que moi, c'est toujours na se ya mobali, mobali azali colonel, aza maître, eza tata même nanda kto zaka. Hors de route, à tata, à kitisi nga ipe, maman nga ipe na kitisi. C'est comme ça, mon bali, il est le chef. Ata koutou tozo sala, tozo zo bambon, tozo andenge nini, to yiko le kamibali na bisomi toute. Non, maman. Wana nga ipe na zali moua sim, na koyiko ndima eloko wana te, to baby si. Et zali devoir na biso ko servir mi bali na biso. Ceux qui ont zali fatigué, aussi au bongi si, au yo tiki. Maman, to zala, to yebi ndenge ni comment s'organiser ba maman. Ke na bongi si déjà leka papa koya ale. Po na za déjà fatigué na tie, na si nemse papa. Téléphone eza na bengi, ceux qui ont na ki fatigué na tie liyo lia. Papa yebi ke maman tandelinga, et pesa kape sengoti. Nga moko na ye na leki na cuisine, na zui fufu, semoul na ye na sali, na le. Maman koutou a zawana, te a yo moko salanga na lembi. Wana ezali te bolingo tatanzambe azo senga biso. Et puis, dans le lobby, tout ce qui a été fait, il y a un peu de temps. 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 D'accord. Ok, na malamu d'accord. Ok, na mabe d'accord. Li kambo yo moko conscience no jwe bake, o sali yango eza mabe. Mais ok, pa na lobby d'accord. Et te yo te. Est-ce que zali pamboli? Ezali pambolte. Yangwana ba mama, na makambo nyoso ko bongisa ndako yango nde pesaka kimia. Makambo nyoso ko sala devoir no tant que mama yango pesaka kimia ndao. Et puis kimia ndako muto alukaka ngo mama. Boko kwesa likambo tata ke ya siliki. Mais maman peut retirer papa qui est kanda pour nanda ko soki bolingo ezate mapamboli e yakate. Maman faut sala tout oluko bondela mobali nayo. Oluka kimia. Eza pe respect pe na tata soki ayibi ke yem to abandaki maman na mabe faut amikitisa. Eza respect. Mais maman muto alukaka kimia ndako. Kimia na mobali, kimia na bana. Donc devoir na biso ezali maman ya ko s'occuper na mibali na biso ko contrôler bango ala tinini lobia ko lia nini lambelo ko pesa ye esengo servir voilà maman ya solo maman na biso maman national na kati na mboka ya Brazzaville maloba mboka yo maman na ngai ko loba nini pa mate na komona bino ba maman kitoko ba maman bwanya papa simbe kimba maman mwila sana ba maman ya bwanya ba maman ya solo maman ko loba nini na likambo ni tia nini ko pesa na balonga ni O balanda kabiso na kata emisyon ki meri bala. Ba mama o bakote ya makatango nyo sa mekredi. Bokote ya makabutu mwoy. Ba mama, ba mama, ba mama. Ama kote ya ni na kata na ba mama bizali. O bazeko lansi na kata ya mabala. Kimia e yalite ba papa wazeko kode la butu mwoy. Merci mama journaliste. Kitoko ya mwasi ezali bizaleli. Soki bizaleli na yo ezali kitoko te. Atako za kotanga. Kitoko ezate. Kitoko ya mama bizaleli. Mama azali moto mwa kwa pesa ka gu. A pesa ka kimia na ndaku. Toko mwana kandenge tozo lamba bilia. Bilia wana soki ezangi mungwa. Eza bilia ya batu wa maladi. Donc mama soki yo zangi ko pesa gu na kati na ndaku na yo. Maladi ya molimo eza na kati na yo. Po na kotala na tango tozali na ngo batu mingi bako mba sambeli. Mama ebongi ya pesa ka kimia na ndaku na ye. Mama soki abimi, fo papa sentir ke nazali susu na mama te. Ako yoka susi pa mata yebi ke kimia na ngayi, ndambo esie longwe. Mama ko pesa ka kimia na kati na ndaku. Mama ko pesa ka kimia na kati na bana. To bongi saka ka bizaleli na biso, mame bongi atosa mobali na ye. Li bala tango to sala ka yango, osali maraj e alipona kotia li bala na kati ya bosembo. Pona kubanga nzambe, pona kulonga na kati na lisumu ya ekobo, obanga nzambe, okokisi mukano na yo na miso ya batu, nzambe a proteje yo. Mesoko zako tosa mobali na yote, makamweza kaka mibali, nako kende lufelo, nako kota lola. Lufelo pe ezwa kapasi ya mabala, pa mate bazangi kotosa. Soko zako tosa te, lufelo pe zali kose. Mwa kuta vema ni lufelo vole libala mama, libala ah, ezase ye mama. Me pamba to zako beti sa moninga na yo mabakutango nyoso. Ozali ko longola ye sengo kati na motema na ye. Azali ko lana na pasi, azali ko lamuka na pasi. Yo ozali mondimi. Ozali ko pesa moninga na yo pasi. Bongo soki yo kufi, ata ko sala kamisala ya kitoko. Olongola ye sengo na kati na moninga, okomona nzambe te. Okomona nzambe te. E sengo na moto ya ko pesa ka kimia. Nini na kwa hiko sala pwete mbani nanga sepe la. Likani siwani fola mkaka nangu.
okola na yango nini na koiko sala pote mobali nanga sepela likamoni na kosala pona ya sepela okopesa kaka isengo okopesa kaka kimya boyoka ni ambiance na kati na ndako na bino wana ndengo sala ko tala boye ndenge balobaki yango papa kuyela na mama Louise bazalaki bandimite kasi boboto ezalaki na kati na ndako wana yango molimo santo ayaki na kati na ndako na bango yango wana epai na biso ba mama ndenge toza kotama na kati na mokili malamu tozala ba mama moko ya kitoko kitoko ebandi na kati na motema na kati na bizaleli pe bimili banda bato bazali kosepela na yo yango kaka mama na koyi kopesa merci mama national merci yo kani mama merci mingi na mateya kitoko pesi biso voilà to pesi malaba pa mama na biso mama Sophie yo za mama na biso va na mboka ya Europe lisika makambo tokomonaka papa bimisi yo mama azu bilamba bimisi bibanda papa kene na yo na komboka bana ngai moko mama okoloba nini mama na bizaleli na pa mateo vandi kule wa mbule ebele mama kote ya nini mama na mkondo yo kati na sije oti merci beaucoup mama journaliste na parole au pesengai na komba tata mwana pe tata moyo monsanto mutuna na yo pesengai mama biso ba mama surtout en particulier ba mama kimbangiste na kati na banda kuna biso mama nyonso azali soutien ya mobali na ye mama ye mutu azwaka contrôle makasi ya kati ya nda kuna ye ezali lokola soso na bana na ye ya mikie tomonaka soso ya mwasi tangwa zui bana ne ba pousser na ya bombi ba wana sa mapapu na ye soki mutu alingi aya ko simba mwa pousser na ye soso wana akosilika akolanda yo lolenge moko pe biso ba mama na kati ya banda kuna biso ili foto kengela banda kuna biso elinkolo banini yo mama okubanda ko kengela mobali na yo bana na yo nda kuna yo mobimba potang yo zo kengela nda kuna yo esika mabe ko uta po ya ko bebisa nda kuna yo okoyeba pe okoyeba ndenge nini na ko benganela mabe oyo ya ko bebisa nda kuna ngai te lelo ba mama biso tozali na kati ya Europe tozali na pasi pamba te culture oya biso tozo bosa nango tozo koyekola culture ya mindele or biso tozali na culture munene oyo mama mwilu alakisi biso papa Simon Kimbangu kianga ni lelo aza koloba na biso lolenge nini biso ba mama tokotambola il faut tozala ba mama ya bwania elo ko pesa biso bwania ezali na nkomi kitisa moi si obligé il faut zala soumise et pas ya mobali na yo mobali pe akosepelana kana moi si oyo azali soumise moi si il faut zala na dialogue na kati ya ndaku na ye tant mobali aye quel que soit likambo yo ki yango ya mabe quel que soit ya malamu il faut zwa ka temps ya koyoka mobali na yo boye bakosolola ndaku soki za na dialogue te ndaku wana ikomaka na pasi yo pe mama soki oza mama oyo pesaka kimia te esika yo vandi bondela tata nzambe apesa yo bwania po ozala na kimia yo mama ntango oza na kimia te esika nyonso kokende okotiaka kimia te esika nyonso ozali mosala na yo kobebisa lelo oyo mpasi wana biso na bamama ebele na europe toza na badifikulté wana yango wana biso tozosenga epai ya tata nzambe papa Simon Kimbangu mama mwilu bapesa biso mayele ete bizaleli oyo biso tozolokota totika yango eloko nini ekokosunga biso ezali par mabondeli yo mutu ntango ozobondela oza koyeba nzambe oza koyeba valeur ya nzambe okozala na bobangi me mutu oyo ayebi valeur ya tata nzambe te ezalaka na ye na pasi po abanda kozala vraiment na bolingo po kobanga mpe koyeba ndenge nini ya kotambola eloko eza wana esengeli na biso totosaka mibali na biso tozala na bolingo ya mibali na biso tozala na confiance na bango pamba te mutu atali na mokili basi baza ebele na poni mwana mwasi oyo navanda na ye azala mwasi na ngai libela na libela yo mwasi okozala na confiance ya mutu mpo mutu wana aponi yo basi baza ebele me aponi yo mpo yo ozala molongani na yo kobala pe quelque part ezali likabo eza lipamboli mpe eutaki pa tata nzambe ozomona ntango moninga aponi yo alingi yo salela ye maye oyo ezali ya kitoko quelque soit ntango ozomona mabe epa mobali na yo kosolola na kosolola likambo nyonso tout solution ezwamaka mwasi aza mutu oyo abonaka plus loin
koleka mobali na ye. Pourtant yo sala ma mobali no makambo ya kitoko. Mobali wana tazaka mutu akanda na banza kokita. Eloko wana ezosanga biso bingi na poto. Pona nini mobali asalaka, mwasi pe asalaka. Mobali azozwa salaire, mwasi pe azakozwa salaire. Alo mutu akobanga moninga azali susu te biso ni sokomi niveau moko. Or tozo bosana. Culture oya biso sito biso ba mama kimbangiste tokolakisa nina ba mama oyo bazaba no kimbangiste pamba te mukile ko tambwisama na biso ba kimbangiste esengeli lelo na biso ba mama nyo sotu tozala na ndakisa ya mama mwilu lolenge ba mama mikonzi ba wituko lobasi kasikoyo ya ngwane esengeli na biso ezana ngo trop tard te mutu abongwa na komoni ke o nazo saleza malamu te ezama beifo na yebaka eloko nini oyo e deranjaka ndaku na ngai na telemela eloko wana na sengela ngoma bondeli po etenda kudanga izo akimia donc yana oke nanga na suka na oloba mwasi aza mutu o amimaka kimia mwasi soro memaka kimia te senga na nzambe apesa yo kimia po tia kimia esika nyoso baninga na yo basi bavandi pe baninga na yo bandekono mibali bavandi mobali asepelaka na mwasi ya kimia mwasi soro za na kimia ezo pesa yo valeur. Na miso abatu ata ozana mbongo ata ozana mbongo te esiko ozana kimia ozali na valeur po nzamba zo sepela nayo batu pe bako sepela nayo na banza mama journaliste na suki sena ngawa na komba tata mwana moyi yeah. Monsanto merci mingi parti wana kimia ibala to lexi parti wana vraiment kimia ibala oye voilà toke na deuxième partie ya solo mama tozo wela ngonga pa matengo ngezango ngaba ko bazaba mikonzi bazama kamebele ya kosala bandeko balanda ya emission kimia na libala vraiment ba mama bazana makamebele ya kosala en tout cas mama ya solo mama générale to moni misala biye ndenge ezai kosala kati na lutendele misala kitoko ezai kosala mingi mama na ngai vraiment to tani kamoya bato de pêche to zoki ba message mama toye ko zoya en personne mama ko lobani ntina message na ba mama na mokimo bimba na tina likambo etali bato de pêche mama. Merci maman journaliste. Na tina likambo etali bateau de pêche ba mama bozolanda nga mokili mobimba. Outa mercredi le 13 juillet ezalaki ba 19h15 tata mokonza boule a omboka RC na plateau de 15 ans papa lobi ete na pesi bateau de pêche na pesi ba mama bateau de pêche ba sombela nga bateau de pêche. Outa le mercredi le 13 juillet neto pesamelaki mokumba ya bateau de pêche. Ba mama na kanisi bisika nyonso tozali ya kosepela ndenge naza kozwa ba telephone ba coup de fil ba tunyonso bozaka kosepela kasi tosepeli me abeti sete d'ici le 6 avril azwa bato na ye nga na yebi force ba mama pamba te tozali ba soutien na yebi force ba mama biso so tolobi iyo na likambo tokokisaka yango pona le 6 avril ezala ngo pasi te. Parce que c'est ce qui est bien, ce qui est respecté. Premier coup d'envoi, c'est le versement. Il y a le 7 septembre, il faut remettre le bon et le bien. Il y a une sensibilisation de la présidente, de la commission, de la commission. Na ba kat na ba paroisse ba to moko moko to jui azala kat na commission et longo na mama présidente na ye sensibilisation ezala makasi. Pour être musale salama essayer la sensibilisation ya ko bele la koloba po batu msuba lala kapongi soki olobi mbala moko tiki e pa lali nae mais soko za ko zongela muta sa nini alam kaka tozala na souci ya ko pesa tata mokonzi ya boule maboko pamba te asengi na ba mama na endenge ba tikela ki e pa ya ba mama pendenge ba pe, ba tika ki e pa ina ye tata mokonzi ya boule angwana ba mama tozala na souci kolala na souci kola muka na souci ya musala ko mema ngambo ya likambo mitemba na biso ko kitakaka soki bato de pêche ne koti na mai aza ko zela yango e ke se koti na mai tango azwi yango na ebite mapambo lio na plus plus pona kotala ko zala na biso e lingomba yambo oto ko sala ete to pesa ba mama pe surtout ya ko pesa bato de pêche na tata mokonza boule papa lobi na mikolo tozo kende liboso ntinsani ko sila aza na posa ba biloko na ye o aza ko senga ba ferme moderne ndeto za na lutendele lelo to komena na kunzulu ba bato de pêche na ye po ete lobi ntinsani ko sila biloko ye aza ko senga po esalisa biso e kitisa pe chômage ezaka pona bakimbangisa te pona kosalisa population congolais nde yango wana ba mama tozala ya kotelema tolia nzete ya bololo
pona papa ndenge tolobaka nous mourons ya muno côté kasi ya makila na sela kat na motema amona ngo elika na ngezali premier versement le 7 septembre toi ba retardataire bazaka même oyo ekoya tokende ko compléter mais oyo nyonso kozana souci na le 7 septembre mbongo na ekende ezali singo tokota lango na ba mabota toche 20 dollars na RCA toche 14 000 francs CFA soit 20 dollars na Europe kuna meto singi na mabota kotsa mwana na yo pasomba bato kotsa pe koko na yo asomba bato oyo pesa na libumu atoko tele la moitié ya mbongo ozana mwana mwasi kuna komisa ye ba mama oye oye komisa ye amisomeli bato na mabota mi ayena mokilite mana kata asa somba ki bato ya yawe yango na ba mama to lia nzete ya bololo pona papa biso to lobako tumboli papa otumboli mama otumboli ba mama otumboli papa pour papa numura biso kona kata so kufa yango na ba mama na zako beta tangwa tata mokonza boule aye ba monton oyo biso to ko sala ya versement pona coup d'envoi bato bando salema soki bato pe ba kuta esili to sombi ce qui peut s'y la tête au bandit au salsa, mais les 6 avril, ayoke kotina mai. Ce qui est comme côté la mai, te azoa batonae. Ba maman a la tuna ka toko koko toko kate. Toko koka. Poto zali simanae. Outa 21, toza simanae. Kino le lotoro lemba. Maman moula zonga ki simate ba maman. Malgré mignon kone, malgré ba pasinae, akenda ki avant avant. Bisom malgré ba pasina, bisom mi kande zalite, misale komi ya pasi, kote ka ya pasi metolobi, pona papa toko zonga simate, chamu tuba kata. Yango na ko loba, na lingala oyo baza ko loba. Olebi loko ambwa, bongi samba. Ba mamo ye, biso pe misalo mikumbo ba pesipesi biso, to bongisa nini mbangu ya kolanda yango po to kokisa likambo yango, yango na ngai na loba, ba mama esika toza kolala pongite ba coordinatrice bazali, ba kokota, papa si a planifié ba programme na ye bokoye bango batu ya Europe kuna, mais premier versement pe bokoye ba bokopesa ngo kozala na Belgique. Ikoza na Belgique esika bamboka na mboka bakobima baroya kosala versement na Bruxelles na paroisse ya Bruxelles nde ba oyo ba tie bango pona kozwa bambongo ba kesia tokoyebela bango wana le 7 bosala deja bo bando kobongisa toye ba retardataire baza ekoya sima me le 7 nde zali coup d'envoi soki ba maison efungwami mbongo ya liboso ya kopesa yango wana po babanda musala resi nayo yango ndezali elobeli nayo omoni mwa mikakata no clair te papa e na tango to ebete to somba bato bato yango yo na pesaki olobini en tout cas mama journaliste olim sangana zo mwa 2 minutes ba mongo to zo pesa ba 20 dollars ezali achat ya bato te na zo préciser ezali coup d'envoi ya versement po ba bande ya osala biso bato si manango toko banda suko pesa bambongo poto somba oyo peto zo somba mezali te keso na pie 20 dollars na sombi bato te ezali lancement ya cha après toko yema ndenge ni toko bongisa ba programme pona ko pesa bambongo oyo etikali yangwana ba mama presidente bofungola mitema ba mama bofungola mitema to lata likambo wana penza na souci ya kolale ya kolamkanango pe ko yamba bat o babanda ko tambola na ba paroisse na bino babanda tambola na ba pays na bino na ba commune na bino pona sensibilisation ya achat ya bato mama mwiloye merci mingi balandi ya mission kimia na libala rateki UK bista to kutami vraiment rateki mamki mobimba vraiment toza beni mukona lelo to landi lo lenge nini ba mama mikonzi na biso ba uti kote ya biso ni kama kimia libala ba te biso makambo etali makambo ya misala oyo pesa meni ya kati na biso ba mama makambo etali ya bato sampi zale toke pa mama nasona mama nasonali mama le bana likaba kunzulu poto na kata Brazzaville toke na mwana mbango likaba kunzulu awa to moni ke no aya biso nyoso foto ke na kata la kunzulu bisika bipai wapi papa fumala wa tika ka misala papa mokonza bula lebi eh eh musala wana tozo continue e pesa mi soba mama to kola na bango mama national aya bisa biso mama te mama zali mama national ya mboka ya Brazzaville mama mal mboka ya mama merci mama journaliste na kotala tango tokende ki na Yerusalemi et pas de temps au lieu au centre et longo na mama na biso mama général biso tout ba trois congo to zalaki na ba mama maleka na mama niçoise o ba zalaki na biso wana na tango wana papa mfumalongo papa simoki mbamkianga na lobaki na biso boye
na pesi bino musala bo tonga lutendele ezala monene bo sala ferme kuna boko boko la biloko ebele soki to longa na lutendele toke na Brazzaville na Kunzulu soki to longa na Kunzulu toko kene na Angola wana malubata molimo mosanto lutendele tozali kotonga yango tozali kosala yango pe epusani emunani polele na miso ya bato na mokili mobimba papa yo yakati singambo ayina Kongo Brazzaville ayiko lambusa biso na Kunzulu alobi na biso ba mama naza kotalela bino na Kunzulu na ndenge tozali boye na Kunzulu mama general abengi ba mama ya RDC abengi ba mama ya Angola ba mama ya Nkamba pe Europe ba bazako kanisa pona likambo ya Kunzulu yango wana bazali ko ya delegation bazako ya ebele poto kita na Kunzulu pona kosala musala biso sala ka musala biso moko te mokili mobi matokoti saka maboko na likambo wana pamba te tozali bana ya bolingo mibeko misala ndenge papa zako senga na kati na biso ezala tango toluaki mazute pa ya papa tanga sanga ki mazuta wa toyoka ki beba ndenge pe batindela ki biso yango tozane sengo makasi yango wana toza kopesa merci na bamama nyonso baza na mokili mobimba ndenge papa zako senga na biso tosalela yango po ete toka kozwa litomba esengo na biso ekobuta na misala ya papa oyo aza kosenga na kati na biso nda kobongisela biso donc Kunzulu toza na tango toza kokanisa pe likambo ya Kunzulu toza kokanisa likambo ya bateau de pêche nyonso ezali ya biso tosala yango yango kaka na koyi koloba na kati na bino mama voilà merci mingi mama nationale yokani mama ya sama so fe kobangisa likambo ya misala o mama walobi en tout cas na makambo oyo ya misala c'est vrai lelo oyo biso nyonso tout tozali na kati ya mboka Brazzaville na banza baninga na biso bisika bavandi partout bakimbangise na mokili mobimba tozali kolanda maye oyo mazali koloba maawa soki papa lobi mokili mobimba tozali koyoka likambo ezali awa nde mwana oyo azwaka mapamboli azalaka mwana oyo atosaka mibeko ya tata nzambe tangu tata nzambe apesi biso musala epai na ye ekomi mobeko esengeli na biso tondima tosalela papa aza koloba butu na moi awa boye tango bapesi yo responsabilité wana il faut osalela yango tango yo oza kosala mosala na ye ya kosepela yo mpo kozwa mapamboli na mokolo mwasuka nzambe akosepelisa yo pamba te mosala na ye apesaki yo osaleli yango lolenge ye asengi azali koloba butu na moi alingi bakonzi oyo bazali na courage ya kosala tango ye asengi bosalelanga boye bino bosali me tango ye asengi bosala boye bino bosali yango te epai na nzambe yo motu ozwi échec eloko ka ngai nalinga nasenga ete bino bandeko na biso mpe bozali awa biso toza na mboka misika bosengelaka biso epai ya papa afongola biso mapamboli ezala plus plus po biso c'est vrai na bapasi oyo toza nango na europe kuna crise ekoti mais tozali kosala biso na kati na baparoise na biso nga nauti na france bikatelo na biso en tout cas torespektaka yango ndenge papa aza koloba esengeli mpe biso nyonso tu ndenge tozali kolanda torespekte bikatelo mpe mosala eza ya motu te ezali ya ye moko tata nzambe soki tosali nzambe akosepela biso tozwi mapamboli nasukisi bongo na komba tata mwana molimo mosantu voilà ya solo merci mingi tolandi bino bokebi kitoko mingi vema mama général ya solo tokomi na suka ya emission na biso moko na lelo voilà mama maloba suka mpona moko na lelo okopesa mbote na bamama na mokili mobima mama maloba mboka yo mama merci mama journaliste loba suka ezali ete nasengi na bamama na nga mokili mobimba mabondeli makasi po topesa tata molimo santu maboko omboka rc Brazzaville azali aye mpo na biso nyonso kaka Brazzaville te sika nyonso tozali topesa ye maboko mpo bitumba eza makasi e nasukisi mbote na bino nyonso kobanda na bamama présidente na baparoise ekiti na bakomité bana to bandimi tata simoki mbangu na mama mwilu bamboka nyonso soki na bandi kotanga bamisusu na kobosa na bakombo bisika bino nyonso tu bozali mbote na bino mpe ba bonne chance mpo tolonga likambo toza nango okomba tata mwana mpe molimo santu napesi mbote na bamama nyonso kati na mokili mobimba nasengi na bamama Congo Brazzaville tolambuka baninga baza koya tolongwa na pongi tolambuka tosepesa tata molimo mosanto yango kaka na koyi koloba nakombwa tata mwana mpe tata molimo mosanto napesi mbote mingi na ekipe na biso ya ratelki nyonso banda na yo moko mama angele
papa Djoma Kozo, bino banso, bambote na bino. Merci na oyo bino bobo angisa ipa mkolo malelo po na biso. Na pesi mbote na ba mama ya mokili mbimba bambote na bino mingi. Boyo kimbela bikate loe ye tole mbate. Ba mama oye! Oye! Mama mwilu oye! Oye! Tosuki si bon na kombwa tatamo na molimo mosanto. Amen. Voilà, merci beaucoup balandi ya emission Kimia Libala. Tozaki bongo na ba mama nganga nzambe so minene minene oto moni ndenge mama ba mama ba tei biso kitoko makasi mukona lelo toza vraiment béni. To komi na suka ya emission na biso. Ya so to pesi mbote na tatamo ko djabule nzambe na biso ekola na kata mboka ya Brazzaville pa to vana na plateau de 15 ans. Donc toza vraiment esengo makasi mbote na nganga nzambe na banganga nzambe banso na ba papa passé ba tunyo so mbote mingi na pesi mbote na bande konso za ile longue équipe mo merater ki en tout cas même c'est ma casse awa na zanga mo côté manger za yemo côté to son équipe mo bimba présence papa Djoma Kozo baza na pembeni pembeni en tout cas na sima caméra to za pour na papa Roli na bande konso mo sous vraiment to za awa donc et ça c'est ma casse merci mingi na nyonso papa Emma papa Emma papa Emma vraiment mutazo bala kala te za ki na bise longo na kat na mise ki mi ali bala sima te ya live donc voilà maman na biso maman na Eva ya solo vraiment c'est ma casse et c'est ma casse mon collègue équipe mon rate équipe ska to kuta mi mbote ya mingi tatanza ba pesa biso ki mi ya le bito panza sango malamu na mukimo mapamba te caméra auto so mona ya ngonde to te ya mukimo ba travers le monde bisika mususu lingombe ya lite mais na nzela caméra azo mona ba man général là chanzo mwe ma general ye wana donc mabanga nzame bango wana donc voilà merci mingi bandengolo so landi biso merci la patience bozaki nango tika ete tata nzame kole tata mosanta pambola biso biska to kutami okombo ya tata ya mwana pe tata moli mo santo amen. Baninga mingi yo tata bana bongo.